Chers frères et sœurs dans le Seigneur, c'est le révérend Jacques Dinabanza. Naza na message ya Nzambe pour na kopesa bino. Message yango eza nini bandeko na ngai? Message yango yo. Ndeko abandai komona bas esprit mabe na kati ya ndako. Soko alali aza ko sentir on dirait la na moto. Azo sentir pena que esprit moko on dirait za na sima mkongo nanga. Akomona na ndoto bania o bazolanda ye ba policier, ba militaire, ba corbeau, biloko ya ndenge na ndenge. Juste akomona mokolo mosusu na fenêtre amoni lion. A comprendre te ni neza na vie na ye. Alors akendaki na église tango basololi na mosali na Nzambe bapesi ye ba psaume 50, 51, 56, 57, 70 et puis belé na banzi plus de 50 psaume bapesaki ye. Ta bapesi ba psaume wana ba bibo zonga tanga ka ba psaume oyo ti ekosila. Makambo no zomona ekosila. Alors, frère a souffrir na yango, je crois entre plus de 5 ans ou 10 ans. Papa siwana et s'il a arrêté. Alors, tango yepa nanga na tuna kiye suki ba délivrer kiye. Abinanga oui a passé na délivrance. Délivrance yango ezaki ndenge nini? Alobi na kepa ya papa apôtre na ebisie ndenge nazomona na butu nazomona po dire na femme de nuit makama ebele mabe ko kendanga na se mai ko na bazamba do makama mabe ebele ko liati na ba feti ko sala ti ba mariage mais ngam to la bala. Alors tango pasteur papa apôtre okinde ngona a délivrenga a pesinga ba psaume oyo. Nabina ye namoni tozo comprendre langage nanga te. Na tuni délivrance. Abi oui délivrance yango wana ba pesinga ba psaume oyo. Alors na tuni banda ozwa yango ba psaume oyo omona ka changement abi na mona ka changement te. Na ebisie okomona changement te. Na ebisie okoki komona changement te. Oyo bokutanaki na ye amusala Nzambe te. Mais abimisi kombo ya apôtre. Tous les apôtres sont décédés. So moni musala Nzambe azo ebiso kaza apôtre azamuta lokuta parce que apôtre nyonso bakufa. Apôtre moko azalaka suscité. Yangona bomonaka soki président de la République a leki na mboka moko boye. Ce qui a déjà prêté serment na ya prêté en pas ya pasteur. Alors que apôtre ezali kolo ya pasteur. Pona on l'examine que bango ba yebi ke apôtre azalaka susté. Ba apôtre bazalaka 12 nami balewana o ba bakisamaka bakomaka 14. 12 apôtres au bas marchant dans Jésus-Christ. Mi balé oyo abatisaka mais parmi mi balé wana moko azalaka pe disciple à Jésus-Christ. Donc apôtre azamutu oyo aliana Jésus-Christ physiquement. Oyo landa enseignement Jésus-Christ physiquement. Bangwana babengaka ba apôtre. Le reste est apôtre à la suscité. Mes chers frères et sœurs en Christ, l'enseignement est belé bazo pesa bino lelo. L'enseignement est dans la biblique. L'enseignement est belé bazo zwa lelo yo eza biblique. Basal Nzambe bazo ya ko sepelisa bino. Olie bate ya liloba et toucher yo o changer. Ba ebi ke suka tsheli yo thème oyo. Bokota na bino ngo mingite. YouTube pa futa été.
lokola mboka ekoma ya pasi ako préféré ayela bino teme moko boye oyo eza na ba polémique eza na ba calomnie kotonga batu kolobela batu biloko mabe ayebi ke bino bo sepela nango na moni na uto mona ti teme même moko ba uto tindelanga sikoyo na yebite so na tchaki yango awa na la sabino alo biloko ande ngwana nde yangwana nde bino bolingi mingi ya kotala mais oyo ya solo solo bolingi yango te voilà yango yo par exemple quelqu'un qui s'est déclaré être mosali na nzambe mais botala bateme bayelaka bino yo po vandi ozozwa pe temps ya kotala buzoba teme oyo titre nango eza nini teme oyo titre nango yango nini Jean-François Ifonge scandale ndoki ya Israël Konde atie chantre zemi pasi pe mawa ndeko nanga teme aboye po sala yoni yebisanga yo moko teme oyoyo po changer yo nini scandale ndoki ya Israël Bible déjà ko interdire biso des paroles grossières ya ko benga mutu ndoki oyo yebite so azana ngoto azana ngote tala yamo alors ce que landi yango au moins déjà 5000 personnes déjà batali yango 2-3 jours le kuta 20 000 personnes batali yango bana nzambe nazana mususu ya Marcelo na kati église azokumisa mwasi na yaza kitoko azo présenter bana ye. Qu'est-ce que cela a à voir avec la parole de Dieu? Mes frères et sœurs, il faut s'opposer à l'enseignement qui n'est pas en accord avec la parole de Dieu. Même s'il fait pleuvoir des miracles, ce que c'est fausse doctrine, quand on a monté, on va commettre le péché de participation pour rien. Oh, il y a un autre qui a tout à tolo. Mais la elle parle de faire gola, de olomide, ce qui n'a pas de oyakuna. Mais nous avons dit que et puis yo pe osupe moi sinon attends yo pour na mutaboy. C'est pour cela les gens partent, les adeptes partent dans des églises courbées, ils reviennent chez eux courbés. Parce que ma kambo bazo yebisa bango na l'église et ça yango te ko na Bible. Bande ko ngana ministère nanga ba thème nyonso bazwaka. Kaka eza na Bible. Dans un thème sous na base après oyo so na zwata. En priant ne multipliez pas de vaines paroles. Eza na kati ya Bible. Et ko changer yo. Amour et humilité. Jésus-Christ lave les pieds de ses disciples. Confession et repentance. Bozuma bilonga na terre. Mais beaucoup on landanga mingité parce que ça intéresse binoté. Yangona bozuma na biloko ba mboa ezo landanga bino. Ba corbeau, des esprits mabe parce que bolingi ni lo ba nzambe te. Bolingi mutu moko ya aventurier aye alobi ngai nazalaki ndoki na pesi batu boye menzambe alokoti ngai boko sopa na kuna lemso Samuel po mutu moko boye ya ndoki aye abandi kokosa bino abandi lulano akabuzoba vous prêtez l'oreille et ça passe et ça kayete base pelé bambuku ba wale ça base pelé oyo nzambe ayebi na yebangote balobi. Un enfant de Dieu doit avoir la parole de Dieu comme fondement. Un croyant de nouveau doit avoir la parole de Dieu comme fondement dans sa vie. Mais nous avons un susu, bon qui bateau basala succès na Belgique, ceux qui Tony Silas, Makanjo,
muso asalaki awa lelo ekomi tour soki ya brosa soki brosa bobengaka ye me bandeko na nga bino vraiment soki moto azali na nzambe te bokoyeba te soki omoni bato ya eglise plein ya kosakana te ekomi tour na ye sikoyo ya succès à un certain moment succès one ekosila nango parce que azali na nzambe te bozotonda ebele pour rien paima te ya solo ezali bato balingaka te bato moke alors bandeko na yambaki ndeko wana nabi na ye papa pasi yo ozomona pasi oyo ozomona totanga na Ephésiens 4:27 na Ephésiens 4:27 balobi ne donnez pas l'accès au diable. Ne donnez pas l'accès au diable. Ceux qui opesi accès na diable au fond les portes d'entrée. Et ceux qui font les portes d'entrée pas un ennemi, pas Satan, un ennemi rusé. Ah, au moins il yo. Mais bande konanga ina ko expliquer yo boy porte d'entrée zanini. C'est une voie d'accès accordée à Satan et ses serviteurs. Une voie d'accès accordée à Satan et ses serviteurs. Abano frapper yo au côté de la combat spirituel. Oyo Paul azolobake, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. C'est-à-dire notre combat n'est pas contre les hommes et les femmes, mais contre les esprits rusés qui sont invisibles. Alors, na faire comprendre ndeko, porte d'entrée et cause la yo fongoli yango. Abandi ko frapper yo. Mais et cause la paye yo tem to fongoli yango, mais ba parents. Pe ba ko frapper yo. Alors, ce qu'on a nombre 14 et 18, comme ce qu'on a mis balé. Ce qu'on a nombre 14 et 18, Satan n'invente rien. Satan c'était imitateur. Oyo nyonso nzambe asalaka oyo alobaka ya zwango atia ona ndenge mabe. Na nombre 14 et 18, nzambe asolobako clair. Les iniquités de nos parents tomberont sur les enfants. Troisième génération, tina quatrième génération. Bande koma be bolingi lilobate. Soki oyebi liloboko sepela, ba pasi museso ela yo, eko ela yo, me ko sortir victorieux. Mais bolingi lilobate bande ko. Tanga Bible la nombre 14 et 18. Nous allons résoudre clairement. Ba méchanceté ba parents na yo. Et qu'on quitte na troisième, quatrième génération. Yano monaka, bato belé azo souffrir, azo yebate, asalini ni la vie na ye. Menzo kande, oyo ba para basalaki, yangwana ye azo souffrir nango. Ndeko nanga yi Bible soke lobi di kambo. Et tchaka quelque part, di kambo ye lobi. Ezali impossible Bible acha likambo bongo achete exemple nango yangoyo non acha toujours mais bande kunanga Jésus-Christ n'a-t-il pas dit ceux qui sont mes frères et sœurs ce sont ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la mettent en pratique et ça na bino ebele bokanisa ki boza ba chrétien to boza na bino ba chrétien te et ça na bino ebele bokanisa ki boza ba croyant né de nouveau boza bino ba croyant né de nouveau te. Un croyant né de nouveau, à se confondre amour du prochain na amour de frère. Mais à l'objet de croyant né de nouveau. À éviter amour du prochain zanini, amour entre les frères en Christ, à éviter sur les années. C'est grave. Pourquoi bilo on a zoé? Parce que pas aux kende, ba mateya est conforme na parole de Dieu. Alors que la Bible nous enseigne, tous la parole faut la conforme. Mateya faut la conforme na iloba na Nzambe. Ndeko nanga so omoni pa yo ke ko sambela. Pasteur azana ba faute grave. Mais on sait que nous savons pourquoi. Muto ba bengi pasteur akana ba faute gravité. O ba bengi pasteur akana ba faute gravité.
Yo so pasteur so teya baki ko so ba 3 4 5 fois jaminene. Mais yo so mona yango mo fadi pe yo na mwasi no bana. Deko, j'ai toujours dit à mes fidèles, dans ma brebis à Jésus-Christ, ne soyez pas nos fanatiques. Soyez plutôt des fanatiques de la parole de Dieu. Au là. Ceux qui ont commis fanatique, il y a pasteur, fanatique église, au souffrir. Net une déco dans le banabino. A souffert plus de 5 ans, ceux qui 10 ans. Mais à qui n'est qu'à l'église, wana wazo monaki. A zo kende, changement a été plus de 5 ans. A zo continuer l'église, wana, on a beau écouter un combo, parce que a comment fanatique l'église. Alors, bandeko, yami sato. Bozo a Bible la bino. Botani na un roi. Parce que pour nous la Bible était. Nous avons pesa nous botanga. Donc comme na 1 roi 21. 21 na 29. Bon mona kuna basolo bela Jézabel na Akab. Jézabel était mariée, une sorcière mais mariée. Une sorcière mariée et prostituée. Jézabel, na mariage na ye na asala ba scandale. Ba boma mutu oza na ba propriété na ye. Jézabel. Alors Nzambe atetaka Akab complice. Na ba péché o ezali na kati ya libota na bango. Na libala na ye. Mais Akab tango amonaka ke eza malamu te asengaka bolimbisi. Mais na bolimbisi asengaka Nzambe alobaka na ye nini? Na ko punir yo te po na yoki olobi. Mais na ko punir mwana na yo. Bande ko bozo mona mutu aye ko luka lobi ko pananga bozo mona nina some maye. Na moni mutu abandi ko comprendre. Po na ko lakisa yeke pasa zo ko mona e konza na ba ouverture ba péché ya ye. Ta muso akina panganga akina na base bandoki akendaka ko luka biloko ngini biloko ya ndenge na ndenge e ko memaye na oya za ko mona. Aïbité que parmi basi yazwaka par exemple ba muso baka ba sirène ba muso subo et tout ça aïbité et me abatu suka boy. Siko bazuna ba bomaye. Mais ce qui est pas dans nzela na ya bien à cause de la victime siko yo ya ba iniquité ya ba parents. Ya ona bozo mona mwana ya Akab akufa ina lisumu oyo ya yete. Akufa ina lisumu oyo ya yete. Mais balobi Dieu est amour. Mais Dieu est amour. Mais pourquoi bomi mwana ya bato? Faut dans la Bible hein. Dieu est amour. Donc aïbité tina soba Dieu est amour. Muso soba ngaza na amour du prochain. Aïbité tina na amour du prochain. Aïbité azo confondre discipline et amour. Dieu est amour. Mais l'amour de Dieu n'exclut pas la punition. Faut dans la Bible. Dans la nombre 14 et 18. L'amour de Dieu n'exclut pas la punition. Ne construisons cela ma bé. Aucun confession ma comme tout nous a mabikisi yo. Mais quand on sait que punition zate. De qu'on a punition ezali. Punition ezali. Au moins, je me suis dit que je me suis dit punition zali na oyo sala ya mabe wana. Ah, mais nini kamo elingai. Ah, kanisa ndiko na ngai. Si on continue l'autoroute, il faut foutre péage. Si on matin na bis, il faut foutre ticket. Si on matin na TGV, il faut somba billet na yo. Ce sont des lois divines. Alors, tu commis ce qu'on a 4. Ce qu'on a dans Josué, chapitre 7, 21 à 26. Dès qu'on a péché personnel et qu'on a péché individuel et qu'on a péché collectif. Nous allons faire comprendre dans ndeko na liloba. Ce n'est pas qu'il y a yebisinga, non, nous allons faire comprendre dans liloba.
Parce que si vous avez délivré moto, les démons retourneront. C'est pour ça que Jésus-Christ qui fait très attention en cas de retour des esprits impurs. Namati. Nous allons faire comprendre moi Nanzambe. Et Mbalamoko va comprendre que Aza en face, il y a Moussa Nanzambe. Sans que tout le monde comprendre que non, cette fois-ci, n'a coûté Moussa Nanzambe. Token à Josué 7, 1 à 26, pour qu'on a Akan. Il n'a pas respecté l'interdit. Bana Israël, bah quand on la petite ville à Haï, bah échoué, bah koufi bah monyonso. Mais par contre, bah gagner quand à Jéricho. Mais comment Mboka Mouké, bah perdre. Josué Léli a pas celui bilamba. Bah éviter que moutoumou bah zéné na kati wanande a salaki li sumo Haï baki. Alors, ne konangai, santa se kweyaki. Bazaka obligé ba boma. Aka, mwasi na ye, bana na ye, biloko na ye, tout ça. Péché oyo ya salité. Péché individuel. Mais ememi bato ebele. Alors, ndeko, na misi la kite, Abina nga ke pasteur na moni anga na obika. Ngabi me papa fo bika obika te pourquoi? Oyo yo monaki a mosala nzambe te. Makambo oyo zo banaye azuba psompa apesi yo. Mais tango ya kotanga biloko oyo, péché za toujours na nzoto na yo. Tango yo ozotanga ba récitation ya ba psaume, péché za na kati nzoto na yo. Et en plus ba psaume eza ya yo te. Ba psaume eza kolela ya David. David a boma. David a commandité la mort d'Iri, le mari de Bathsheba. Yo ça no makambo wana te, mais yo bani ko zo psaume na ye, récitation 50 ye 50 ye. Mais non, mutu wana za musana nzambe te. Mutu wana amona ki mutu moko aza amarsaka ndenge wana a copier ya mabe, abani ko salela mo siko. Psaume est délivré ka mutu te. Parce que Bible zo ba biso toute délivrance commence par la confession des péchés. Par la confession des péchés. Selon 1 Jean 1, 9. Toute délivrance est dans la confession des péchés selon 1 Jean 1, 9. Alors, tant qu'on a saisi qu'on a éboué, il faut que tu aies un peu Kirdam. Kirdam est ani. Ndekonanga. Tamu yo kendeke et pas un docteur. Osako bela. Boka docteur osako tuna. Est-ce que na famille na bino mutabela ka tuberculose ali? Na famille na bino mutabela ka tension azali? Est-ce que vous avez fragile? Fragile, t'es dans le terme, mais on bosani. Yangwana babengaka Kirdam. Na lingina yeba, bamboa, babiloko ebelo yezo monaka ya monde ya ténèbres, ya ba esprit na siba mkongo na ye. Mais ekomeli ndenge nini? Ndeko, frère, sœur, ndeko, okenda pa yanganga. Parce que ce qui n'est pas nganga. Oyebite otika kinini, oyebite o mema kinini na ndaku na yo. Est-ce que ndeko kena pena basa mabala? Est-ce que ndeko so lali? Est-ce que remara ke ozo mata montagne mo me ko makate? Nazo luka ba réponse ya ko pesanga tanga zo pesanga ba réponse nazo yeba déjà eloko nini
ba réponse yazo pesanga nazo ba déjà a o yazo mona e wuti pa ibo o yazo mona e wuti bo so côté on ezate tokotala côté ya ba parents o ba bengi des liens héréditaires. Voilà bandeko. Mais pona mutu amema yo na ndenge nazoko mema tata oyo foza la mosala nzambe oyo ponama osabilo ko ebele oyo yebiango nazande muso abenga ya pasteur nazo bengo pona délivrance ngabi osambela ka ona sambela ka l'église na biso boy mosala nzambe biso za docteur mais asala délivrance te boyi kombo docteur mais asala délivrance te. Mosala nzambe nyonso oyo atangami pasteur, il prêche la parole, il délivre, il libère les captifs et il guérit les malades. C'est ça la mission de Jésus-Christ, était de prêcher la parole de Dieu, de libérer les captifs et de guérir les malades. Mission oya tika pai ya basali la nzambe yango wana. Na base za na Matthieu 10:1. Alors, ce qui pasteur na yo a délivré raté, azo ki ma ba représailles. Parce que tant que azo délivré yo, milimo wana ya yo, oyo so ta famille na so ya nani, bakoya ko combattre nga. Soko za mosala nzambe makasi pe ba bomi yo. To ba tiki na bilembo boité to na biloko mususu. C'est pour cela lorsque nous délivrons, toyoka ke kokota makamona tza makamba famille bato. Bazo yipsa yo hein, kokota te biso bomaka na ba pasteur. Bazo prévenir yo déjà avant. Mais soza molimo santo te ba boma yo. Bako boma yo. Il y a des gens qui disent ah mais après simbongo a semé mais est-ce que mutuna yibi passe la délivrance? Boka la délivrance ensemble. Délivrance n'est pas tata oyo à se perdre. Moi que l'hôpital ya mokileza te parce ba kokate. Hôpital peut faire les alkate. Ba oyo OK l'hôpital ba traiter yote. Parce que ba mono mutali bon matin on expliquer bango bango mais mutazo mona passé. Nazwinde kunga bindeko tanga 1 Jean 1:9. Totani yango na expliquer ndeko il faut le canal délivrance. Bible rebiso ba démon mosusu, des démons récalcitrants. Ba bimakaka na jeûne et prière. Prière pamba akenaide. Ndeko batana vanda kina papa wana abinanga pasteur banda na botama. Na ba expliquer nga makabo yo expliquer nga ide. Siko yo na nazu délivrance te, mais na monde déjà ki nga nazo bika. Nenge otandiri ka biloko oyo na moni vraiment ke nga siko yo na kobika. Parce que diagnostic kirdam esa na kaka diagnostic. Omona mutu moko ayebine loko moko te na okana ti faux prophète mboko aleki, abi kirdam c'est diabolique. C'est une abomination. Mais c'est quoi ça la délivrance? Parce que toi ça la délivrance ça ko le bele ko ni onate. Kirdam bon faire souffrir bino combo wana de faire souffrir bino. Kirdam est un diagnostic. Le ko la docteur physique azo sala yango non, c'est normal. Tant mo sala nzamba azo sala yango, c'est normalité. Mais c'est pas possible des gens comme ça. Alors, tala baton de moi. C'est pour ça que bino frères et sœurs, il faut s'opposer à l'enseignement qui n'est pas en accord avec la parole de Dieu. Bozo mona ba pasi, bozo mona ba te belé, ba bimi, onga pasteur, ngai apôtre, ngai prophète, ngai docteur, nzamba yebiete sata pa yebina yete. Mais pour tala, on a qui pananga bi pasteur so docteur ngabi, pesa la vidéo na. Alors la vidéo na YouTube pesa la vidéo na. Ba pekisi. Mususu be kuna binga bi pesa la vidéo ya pasteur na minoso kinani ba pekisi.
Ba bien bato l'église na biso okima. Oh. Na yebisi bango alibo pesa bango ba vidéo na nga. Bazo banga ba vidéo na bango ba di ba okima parce que na komona ba faute na ba vidéo na bango na ba cinéma na bango na komona ba faute alors na yako lo bango publiquement parce qu'ils ont prêché publiquement. Deko na tili maté ya moko lobby il y a ceux qui prêchent des fausses doctrines. Ndeko nanga soza mwana nzambe landa cinéma wana et quoi prendre le belé. Et ça, bandi 1240, entre 1239 et 1240, au côté, entre sur ma chaîne, au Mona Yango. Nekonanga talaka mosala nzambe nini yo solanda. Tala neti oyo. C'est un voyou. Azo binanga mosala nzambe, azo yako prendre bino. Moi si oyo aza minerte, azu zemina ye. Elle n'est pas mineure. Azuize mina ye. Yozo ya siko pote ya bango bana nzambe pona tata wana atie oyo zemi. Mwana mwasi ya mukolo ayebi oyo yazo sala. Alors ba temeze belé awa kacha Bible te ya po muta changer. Yozo ya kolubila bato likama zemi. Mais moi c'est pas ça les poisonner. Moi c'est pas ça les poisonner. Oh musuma nani Marcelo azo ko parler ma famille na ina kacha ninyo. Et passer nous sommes ya Allemagne kuna azoya ko loba maka ma famille na ye oyo ezo tala kutu maka nzambe te ndeko nanga so ngoza la bien luka oyeba mosala nzambe nini yozo landa mutu te oyeba soki wana za mosala nzambe les écritures il faut que les écritures parlent be écritures to loba na okete waza mosala nzambe. Combien de fois on va combattre? Combien de fois on va combattre? Mais nous allons combattre. Et ça n'a pas été belé balandanga. Tant on va combattre, bazonga simati lelo bazana ba souffrance. Mais babandi ko ya moko. Tant souffrance ko makasi. Na bando ya babino souste. Oh passer na bando ya ndo banda kala mata kitoko. Mais tala après. Mais siko ko grave, ozo ya pananga. Parce que je ne peux plus continuer comme ça. Jésus-Christ, pourtant à Jean 10, 20. Jésus-Christ, pourquoi tout ça? Parce qu'on combattre les poisons, mais à changer le langage de la été. Mes chers frères et sœurs, Natiki Bino, on a ça la vidéo, il y a maman Moko Autokufa, Nakim Doki, pour Kanaki Moanae Abalate. Merci beaucoup. Nzambe Apamolabino. Bokolanda vidéo Mususu Kalate. Merci.